tomo kile kila maha isani mami buhe bele olelo ye bandite Mbote mingi bandyoko balanzi ya vuva mu television pe boye ibolamu na emisyon na bino mokolo mwalelo. Emisyon mokolo mwalelo oyo biso na bino to yebi ekela makaka se na likanisi lioko. Ya kutangisa biso calendrier negro africain oyo ezali manaka ya bokoko ya baindo. Totombe bino lisusu boye ibolamu na kati ya emisyon mokolo mwalelo. Nde lelo na kati ya calendrier negro africain. Tuzali bongo mkandu. Mwatukumi bale na mwambe, na sanza ya mitano, na bopemi ya sambope na mubu mukama, na tukumi sato na mibale kaka na eleko ya kianzu oyezali, deuxième saison na biso. Donc mokolo ya lelonde esukisi, 5 mois ya l'an 130. Mokolo ya lelo, kandu esukisi, 5 mois ya Manaka ya calendrier ya bokoko ya baindo wana ezalaki date du jour na manaka ya bokoko ya baindo to balisaka yango na manaka ya papa ya poete bososoli ekoka bongo kozalela bino lelo tozali mercredi le 10 février 2021 balanzi ya femme télévision to sukaka kaka wana te totalisaka bino pe lisusu ba événement du jour to pe likambonini yango e markaki mokolo yango ya lelo le 10 février Lelo le 10 février na 1993 ezalaki bongo mokolo oyo mokonzi Albert Zafi azwaki ebonga ya bokonzi na mboka Madagascar azalaki elu lelo nde lelo ba malgache nyonso bazali kokanisa mokonzi na bango oyo azwaki bokonzi mokolo ya lelo le 10 février wana ezalaki manaka tope ezalaki événement du jour oyo tokumbelaki bino na émission mokolo mwa lelo tosuka kaka wana te balandi ya vom télévision émission mokolo mwa lelo nde na ba surprise totombela rappel du susu na ba évance babotama mokolo ya lelo mbotama elam Munde na bino nyonso oyo bobotama lelo le 10 février totombeli bino ba mutukuli ya mbote totala pe lisusu ba nyinga nyinyi oyo babotama mokolo ya lelo mingi balandi ya vom television wana toti ko sepela na ba nyonso oyo babotama mokolo mwalelo biso to bakisika ka lisusu bambutukulu ya mbote ya mbote ya mbote bisika nyonso bozwa mito zongi lisusu kuna na sima ya regi totala elili nini oyo tobombela kibino na mokolo ya lelo ndepo wana zongi lisusu kuna koloba tena tango na bakoma iko kanga ba nyoki ezaki na ba system bazalaki ko sala Baye poba medisa batu mai bako cha mungwa na mai wana yoko mela baye baye baki baye bisela ngle mutu ako sale loko wana ako sale nenge nene koko na koko azwili boke ya mungwa bachenda kisa na sani taka na sani ya muna mupanzi bache sela ngle purukanti webi purukanti sela ngle Sikoyo tango azako zwa moko moko azoya, azozo akote mungwa ezali. Meya yebi mutune nini ya puente oye ya kukanga kendoki. Donc soki mayu wane lekisyo libungo, seko za ndoki. Bono kula azozo yula kaka na sani kaka moko wana, si manango soki komina turu ya muto ya puente, azwi kote sel angle ezali. Azwi kantite ya sel angle, achene siko na koko ya mutu wana. E mutu wana lera kumela, kala mingi te diare ya somo ako wanga na ndenge nini po batu nyoso ba meli mai ya mungu wa bazakozu ila kaka na sani kaka moko tona recipe ya moko menzoka ya yebike ko mtu wana ndenge tili bumwezo leka ye ba pieje ye ye pe siko azoka azoka mwa ndenge nini baninga nyoso ba meli na ye mai wana na bumweleki te siko na tour na ye li bumweleki siko azoko mituna Azando kinenge nini babaki sele tazando ke nkosia est ce que ukoza la ndoza la nkosia ezala kate alors na tango wana biloko wana nde yeko bota makasi méfiance ya ba jeune po basala ki ba jeune ba se
méfier na bakulutu bateka bakulutu na bango pa mindele. Wana ezalaki vidéo du jour oyo to mimena kibino ite ya nini oyo yo ozui na kati ya vidéo wana message nini oyo yo ozui na kati ya vidéo du jour oyo émission mokolo mwalelo ekumbeli bino to simba yango malam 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 to tondi penza bino botondi mingi bino baye oyo bonzima ki suko pesa biso attention na bino pona kolanda émission mokolo mwalelo to kokabona bongo te sans que to tonda équipe technique mobimba ya vuvam télévision baye oyo basali ete biso to komele bino na kati ya bandako kime ya fumu kimbangu kime ya balongo pe bakoko eko kabongo ko tikala na bino na kati ya bandako kandu elamu na mabota mabino bonso. Kile kelama esali mami buhebele olelo yeba.